Fendi bakerebiba tosomba mabindi epava congélateur climatisé bébé ba tosomba. Eh, mboka nini oyo? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Papa bonjour. Bonjour. Mbondo bonjour. Bonjour. Engambe bonjour. Bonjour. Oh papa bonjour sis. Bonjour. Mbondo bonjour. Bonjour. Engambe bonjour. Bonjour. Biso toyaka te toye. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Pesa biso video. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Alors, les tokende. Osambeli. Yesu oyo. Eh ben. Seigneur. Ami na nga pasta malgré tout nauti ba prière Prière. naza nga moya fendi oyo naza Ça va likambo te. Tokei. mais tokanga misu tosa Tosambela, bien. tokanga prière mwa ekende yango ba echelon te ezalaka wana. La Bible dit c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Voilà. En tout cas, vie na yo ekozala molai. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vas-y, continue. Yo. Kila malali bula tetele bula ngenge karga manijumu emba tujula wa di bon sudi Yesu manange mkuri matumbishau. Alléluia. Zoba batia mwamba na manteka. Mwana aza ndoki. Nzambe limbisanga. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Tindika bango. Benda bango. Mutu. Eh, moto te. Hein? Nini? Tindikela moto. Nini? Eh, moto te. Tindikela moto. Eh, yaya. Quel miracle! Moto ekatisa bana Israël. Yo! Seigneur. Emonisa miso ya Bartimée. Bakisa yango. Mutu. Zoba batia mwamba na manteka. Leka tokende. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Yango wana ti. Zala calme. Zoba batia mwamba na manteka. Tokei. Leka tokende. Yoka eloko oyo. Nzambe alobi kobeta mwasi te. Kora elobi kobeta mwasi te. Oloba bien père. Meme la loi elobi kobeta mwasi te, mais mwasi alobi soki oza mobali betanga. Seigneur. Obandela eloko wana. Tia susulu abandela yoka bien. Nzambe alobi kobeta mwasi te. Kora elobi kobeta mwasi te. Meme la loi elobi kobeta mwasi te, mais mwasi alobi soki oza mobali betanga. Eh, mboka nini oyo? Eza, eza grave. Leka tokende. O soso aliaka biloko ekoka na mongongo na ye. Oui, si. Ye mosusu moto ayebisa ye bino. Eh, te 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 te. Ciao. Ya, na bien. O filmer nga. Na filmer. O tia 3 cœurs. Ya 3 cœurs ma soeur. Tia 3 cœurs. Ah, nga kokosa yo te. Eh, yuka na, yuka. Oyebi oyebi mwasi na nga ti. Nayebi mwasi na. Siko moni mama bango, mama bokilo na nga. Eh. Afingi nga sima makwanza. Yo! Seigneur. Oh, ayebi yo ndeni. Nga pe na kamwa ayebi ndeni ke na sima makwanza. Ah. No moko eza pena na place na ngai. Mama bokilo na nga. Afingi nga o longwa kuna sima makwanza. Seigneur. Jour mosusu azofinga mpe misu minene pamba. Ah, nga misu minene. Oh, eh. Siko sima makwanza nayebi yango na ndeni. Tokei tokei na beta ote tokei. Échec. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Mama Mwanza, oyebi ngai bien. Elongi oyo tala. Toza wapi? Bato bazolamba nyama ya pasi. Bazolamba po baliaka buyaka manta sopi. Nde nini? Nzungu ya nyama ya mbwa. Hein? Nini? Telema na nini yango nayoki awa? Obandela eloko wana. Tia susulu abandela yoka bien. Mama Mwanza, Oyebi ngai bien. Elongi oyo tala. Toza wapi? Loba kasi ba telespectateur baoyoka. Bato bazolamba nyama ya pasi, bazolamba mpo baliaka buyaka manta sopi. Nde nini? Nzungu ya nyama ya mbwa. Di. O makambo nini tozomonaka boye? Mbwa nde bukalenga. Bokonzi eza na kati ya mosuni ya mbwa. Esi eleki sango koloba te esi eleki c'est la famille de koloba te sango okoya kokufa pa bakanga yo famille de Complexé. Vous avez vu la vidéo? Évidemment. Complexé. Complexé. D'abord, c'est bébé on a. Yo! Ah, te! Premier soin. Muteme. Botama congolais oyoka elengi. Eh, te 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 te. Muteme vivi. Kuna bête la générique. Yo. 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 Bakandeza. Ba mesheza. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Na bandele bemba njwala. Ayo. Ah, zongo kaka. Ah, zongo kaka. Toi, c'est tout muteme viminga. Eza, eza grave. Yoka eloko oyo. C'est age ezo avance. Évidemment. Soki omoni mobali asepelisi yo, drague. Oui, six. Soki aboyi, kende ofunde epa bapara na ye. Yo! Seigneur! Il ne faut pas exagérer. Alors, alphabet. Les Katokend! La Bible dit, les païens ne peuvent pas épuiser les chrétiens. Yaya. Nini? Quand vous épousez les chrétiens, quand, quand, quand vous, vous épousez les chrétiens, et quand vous épousez... Zapio. Quand vous épousez les païens, c'est comme si vous épousez un, comme si vous épousez un animal. Seigneur, jusqu'à quand? C'est ça. Yo! Bambodi ebetami. Tia susu bandela yoka bien. La Bible dit, les païens ne peuvent pas épuiser les chrétiens. Eza nango problème te. Et après? Et après? Quand vous épousez les chrétiens, quand, quand, quand vous, vous épousez les chrétiens, et quand vous, quand vous épousez les païens, c'est comme si vous épousez un, comme si vous épousez un animal. Pardon, pardon. Ils ont dépassé ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Eloba les chouchous de la presse Boketshu Yambo, pardon, pardon, makambo ezo dépasser biso. Et la Bible dit encore, là, entre la lumière et les ténèbres, il n'y en a pas une bonne relation. Motema suki. Kende. Vous pouvez me répondre que j'ai aussi une bonne précision. Ozoleka na TV, ozoloba mpe ofungoli monoko na solo ya salite, banduta bapoile yo. Toloba ngo na commentaire. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko mosusu na Communiqué très important. Après finaliste nyonso, bana tu ya 5e oyo bakota 6e année oyo. Mokonzi ya mboka alobi na dissertation bosala susu anglais oral te. C'est bien, c'est bien. Mais bosala sikoyo ki chinois oral. Oyo apena wana chouan tan tan. Yo han san san wala. Osume. Bakrino moko bobetaka wana ya kala bandenge moko boyekenda nga bakri na ngai eza nango mais fo nazongisa jiga. Zongisa jiga. Ah, bakre beshi. Sunduroi. Nini? Eh, ya faro. Sunduroi. Eh, ya faro. Warika mwana di boro imi. Eh, ya faro. Sunduroi no. Eh? Warika no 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 sara no. Eh, ya faro. Sitoro. Seigneur. Ya faro. Warito. Ya faro. Di boro imi. Eh, Riro. ya faro. Ewa babona nga. Alors, alphabet. Yabe wa bêtise. Oh. Artiste warika mwana ri di boro imi. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Oh, bon. Aka bisoko uti sikoso. Mais faro nako po ninga na bino te asa video to la la boye ndeni faro. Asasa na ye. Eh. Aba aba ba waki. Eh. Wakontora. Seigneur. Waru kitoro. Zoba batya mwamba na manteka. Dieu nous aide pour qu'on se retrouve pas dans des camps de lépreux. Nazala te esika ba lépreux bazali. Ba Peter. Nzambe apambola bino.